Amikolo mikolo e bato makati bazali te soko meki na nga namema yo nakomi nale dikelo debeta yo masasi yokanaki te yo. Libanza London TV. Nabeta mibale nabeta misato papa ina chasse. Libanza London TV. Amizala o papa totoka amibima o. Zongisa tiasika nzambe na sali. Nzambe amibisala o papa nzambe amibima o pa. Papa nzambe azalaka te ye moko misala o pa. Kokwa nzambe nayebaka ye te ye moko misala o. Kumisa ye. Libanza London TV. Oyo biso babita yango fort te. Babi. Ah! Kuni babi. Ah bon. Bongo kima babi. Tata mwana ye mwa yebi. Oza mwana nde ye za mwana yo ke boyo tata okima mwana est-ce que ezala? Libanza London TV. Baza ebele baolanda wana vraiment na biso ozo. Bisika na toro molili kaka nazomona nga mpe mikumba lelo na misosoli yawe falilimbisaka nga bololo tuyaka. Libanza London TV. Sonakobate atalaku wana babi waboka nani ah ah nani identité te babi Akoka tala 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 imweni ye tangu fara fali dibuba ye mabe neka neka ne ayaya tayo moko omoto otumbola bakino. Libanza London TV. Bibala bala bibala bala bibala bala yo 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 emabe Zita bigando nanga moko gimushoni nanga bemabe edino image na nkokoso bazolamba na nkokoso. Banza London TV. Cher ami internet na pesi bino mbote bisika bozali. Merci na ba nyonso to balanda bazolanda biso mikolo, merci na ba partage, merci na ndenge bozo commenter, bozo benga ezo sala biso vraiment bien par rapport ya sala. Boza bongo en direct ya De Mbanza London TV. Napesi deja De Banza mbote esika azali. Merci na Edino Image pour la réalisation ya émission. Lelo vraiment toza na réel plaisir ya koyambela bino l'un des animateurs obundeli na biso mobundeli ya Congo abunda bunda ti lelo azo continuer toujours kobunda Kabuya Patapunja ye moko amibenga mwana mandanga. Donc voilà tozali awa na plateau tozosola na ye par rapport ya carrière na ye par rapport ya continuité na ye Mangole jusqu'à présent ezobima te qu'est-ce qui se passe ye na producteur na ye. Donc voilà tokobeta nde masolo ya kala ndenge ezalaka kaka depuis époque oyo azalaki epa Dikiron parce que ça fait longtemps aloba yango te mais to grimpe mwa ndambo wana après tokosola mpe masolo ya tournée ya Fally Ipupa oyo ezobandela biso le 3 le 3 novembre awa. Donc à partir ya dimanche Fally Ipupa na F Victime bazobanda vraiment tournée na bango ya Amérique. Ba bonne chance na ba musiciens nyonso tout ya F Victime. Donc voilà, so sur la même langage na Edino Image omeka kokotela ngai Kabuya oyo naopesa déjà bonsoir. Bonsoir Dembo Wemo. Kabuya boni? Moto na ngula Nzambe walesa. Nzambe walesa. Pasteur wa Mamona na bato nyonso bakumisaka Yesu. Alléluia. Na bandako bazongisi da amen. Ya solo eh. Boni santé, boni ba activité, boni ba studio. Activité bien, studio eza bien, na abeta mangolo na ngai. Merci te de la part de producteur na nga ya basket. Oyo azofina yo, to bato bazofina yo. Te, ye moto ya produit ngai fa ya basket. So ba produit yo church. Nzambe alingaka kimia. Donc nzambe alaka moko ba démon ba ebele. Wana mamu na nga te. Des fois ozwa temps ya kobengana demon na demon ah, moko moko. Nga nakendaka na yembi ah, te tolongola koto tochante koto hmm. tosala boye tosala boye tolongola komba dembo te obwaka mabe bwaka dembo wemo hmm. Nzambe alingaka bongo. Ok. Te dembo wembo te eza dembo wemo. Mm. Otya M na O. Eh. O comprendre je wana ti. Baba koshaza bakombo ba babanga. Simplement Kabushu Orly Kabuya Mulambo motema nana star. Mm. Donc esala nango eloko te Nzambe kaka. Ok. Kabwe so ozongisa biso nano na, na salle de mort. Obika mambo ya salle de mort mpo olobela yango te ya diki wana. Te nga ah. Napesi mbote mingi na babino Abraham, babi Pachi, Chimbulu, Pachi Chambula oyo ya Le Marquis. Oyo Le Marquis oui. Euh, Jus d'hiver. Tokota kota dikero nakusa nde bakri wana bakri wana nde bunga kota mpe dikero na mpe kuna. Ah, kabuya. Soki mosu ndenge nini? Amikolo mikolo eh. Bato makati bazali te soko meki na nga namema yo nakomi nani dikelo debeta yo masasi yokanaki te yo mama sokoto babe tolobaka te bolobaka te mpo wani te nga sikoyo na nga naza olikabu ya mulamba biso tomesala bongo mwana mabena bena mbui place aza mbote eza bana nga bamombele lemba demba apesi bino mpe mbote napesi bana mwamba nyonso tu mbote mwamba bakomi nyonso bamai mpe etonda bambote na bango kaka ok mais yebisa biso nanu entrée na yo epa dikiron ezalaki ndeni te nalai mwana moke nalai na nga nautaki korandola muzika pepe mbali awa pete na hotel aveni ti na ipv ata mwana mwa moke sira moto ando rene mwa to alaki petit girl natambela ndenge nini yango mpona plaise pour notre peki ezose wana ndenge chant wa wana rigel moto alobaka bongo nga telema na bavoi na babango te mpo nga naza nyama dragon moto moto nga bamekaka te nga tomeki ozwi So pas dit qu'on osalaka combien de cris? Nayebi te, nayebi te, nabeta pe album te. Obeta album te. Quand nzembo no moko na album na na wumela na vanda na orchestre mais tobeta na album na dike yo te. Donc mais baba tobeta album oyo mais ebima nango te. Mais soko tobebeki na epa Dakumuda. Dakumuda aza na ye, aza na ye na ba na ba moko nabetaka ya nabeta mibale nabeta misato papa ina chasse comprend wana wana ba dvd to baye na bango wana ba magique eza lemba mombele nga balemba so otiki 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 moninga pa ye Voilà. Ok, merci beaucoup. To souffler moi ndambu vraiment. Merci na ba, ba abonné na biso. Merci vraiment na na Pelé Tanfumu, notre collaborateur. Merci na Guy Massamba le directeur. Merci na Dani Pova Koda Bundes et Torobo Sanate vraiment. Marché marché Kwanza na Luanda staff bijou bambote bosali bosali CD ya ya Gezi. Donc voilà, boza tellement ebele et donc Pibo Mulongo R9 pe na Luanda wana vraiment ba mbote vraiment bisika bozali. Eh Kabuya tomekaki pe ko se renseigner balobi ke yo oza mwana Ngaba mais na quartier Kinsaku obandaki kokende kosala nini? Kinsaku eza wapi? Kinsaku na Matete. Te Kinsaku ezalaki mwa tour kaka na ndoki etala maitre maitre Nzete. Maître Nzete na Kinsaku. Bayebi. Bayebi on dirait makambo nde etikala kuna. Te moto ya te. Moto ya te. Moto ya nango te. Donc yo ya na ba biloko no nyonso tu. Te nga kaka Nzambe kaka na voix na makambo nyonso po nga na donc famille na biso bato ya ba musicien. Ba musicien. Ouais. Kabuya. Sikoyo soki na famille na bino baza ba musicien yo okimaka motu te pourquoi okima tango fort? Tango fort wana. Mais collègue no animateur. Oh wapi? fort kamoko bo tango fort aza combien? Te nayebi tango fort te, tango fort nayebi président moko ya Angola to mpe nani. Wana tango fort kaka président Vita. Nga oluka président, président Vita, naki eluka président Vita. Te tango fort oyo ya animateur. Ya wapi? E victime te. Oyo biso babi tango fort te. Babi. Ah! Kuni babi. Ah bon. Okima babi. Tata mwana ye mwana yebi. Oza mwana nde ye aza mwana yo ke ba yo tata okima mwana est-ce que ezala? Okima ye pona. Comment ingénieur na abengaki nani? Edino image. Edino image awa na temps wana te nga atuni kombo na ye te. Te Edino image aza besoin ayeba. Atuni image. Edino image aza besoin ayeba. Image bato bakotela ba petit wana ta badiata image. Badiata na badiata image te tokende kuna te yo oyebisanga kaka biezula mambabo alingaka te na yango te oza ndima te nga atuni parce que tolinga toluka moyen nini tozongisa na babi kasi te nga naza na ntango azonga mobali okima tango fort mpona nini babi tango fort o seigneur ah. Dembo vala mission ya nana star na ngai eh. Dembo aluka ndenge ya baproblème yango aluka stratégie ya kota bato ma Canada anyanyanyanya eh, États-Unis anyanyanya wala oyo baba fumu toto efa bafumu toto bazela okata yo baza ebele bazozela bayoka fumu toto donc baza ebele baolanda wana vraiment nayebi so ozo bisika na toro Molili kaka nazomona nga mpe likumba lelo na misosoli yawe falilimbisaka nga bololo tuyaka okite bino image kuta azongisi na mosika bafanatike naza na problème na bino te Mais tango fort. Kembo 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 kuna na lola kembo fadi yaya nga bamekaka te awa naza moto ya yesu nano eh, nganga na nga liboso Donc babi babi tango fort ameka oyo yango wana oyo kima. Ozotanga kuma waso na koba te atalaku wana babi waboka nani ah Ah oyo nani identité te babi akoka tala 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 imweni ye tango fara fali dibuba ye mabe neka neka ne ayaya ata yo moko omoto otumbola bakino mais ka eloko wana nde kimisa oci te te boni ameka na molili nga akima te nga atikala ba traitement moko bayebeke nga atima traitement de gorge na mambo ebele ebele donc yo oza boshe dembo bato balingaka yo nga na mobala na na star kati odili mpe bayaka mpe nani barodili mpe babiro na ngai bazalaka ok babob jonga ba bos jongokula mpe bazalaka bayemaka mona aloba sikoyo naza na temps navandeli motu te na plateau awa chez Dembo image a sikoyo ovandeli motu te bon tocontinue kasi olobi ovandeli motu te mais toyebi ke touti kodécouvrir ke babi tango fort motu akimi so un victime sikoyo epa djonga sikoyo epa djonga qu'est ce qui se passe ozalaka animateur to ozalaka maître te na ba musicien ya sélection ya sélection basélectionnaki mais pourquoi ye moko ezalaka soki okei omona bazolinga tokota bazolinga tomata podium bazolinga te wana alobaka baconseil mosusu na mosusu po ingénieur ya studio wana Jacques ye mitali mamu na ye biso bitala na Suzuki vendredi samedi dimanche batikela ave na biso Emile Alliance abeta bandula na ye ezala nango bien ezala nango eloko te bamikolo mpe mpe ingénieur na finela mpe anda linga mona bato na tie ya mpe rate nango yaki ofini ya podium bosuko libanda ya kotika oti libanda atika na libanda te ya kotika o libanda ke okota to omata na podium te te wana ezalaka te kuna okota te babujongo alinga ta Kabuya est ce que oza à l'aise na vie na vraiment est ce que oza à l'aise oza na kimia naza na kimia so na kimia te nayebisa mpe ata dembo nayebisa yo ata na combo Azona dembo eh eh mozula te nde baloba te eh chilimbukai. Ouais, naoyebisa sono akimia te, naoyebisa. Eloko mpe te manke yo na minute oyo? Eloko na moko te. Soki satana toke, naoyebisa yo, mwasi na nga nanga star aza présent, naoyebisa yo. Bandeko na nga bazalaka te, bandeko na nga badembo, bakoci balie, bana ngingo, bambutalumi, badezola London City, bato bakanda, baoncle George na Chateau Rouge. Bagelor Beke, sénateur. Bagelor. Bana Mombele. Omona, toza na tante ya otala bombo. Problème toujours ete na banda na po demo moto apanza yango déjà. Ok, bon, sikoyo neti lelo oyo so abike podium yango oyo, podium yango to studio yango oyo, de préférence no olinga nini? Olinga studio to olinga vraiment scène, podium? Nalinga nano podium. Mponi? Mpona beta anthropologie. Kobeta anthropologie, na comprendre anthropologie, c'est-à-dire? Bibalabala, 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 yoyoyo. Emabe zita dikando nanga moko jimushoni nanga bemabe edino image na nkokoso. Nakobina na kokoso. Bazolamba na nkokoso. Omudia mudia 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 vali yoyo amudia mudia frankekito. Emudia mudia vali yoyoyo kabuya bayembokoyo nalingi natikani majan bataleku bakome bele gataba natikani majan major betu mashokola. Chocolat. Chokola. Chocolat. Chokola. Chocolat. Waleza mashokola. Sikoyo cri ya Emele, obwaka yango mingi te, mpo wani? Emela nani? Emele alias ya dixième commandement. Naboka nini wana? Ah? Ezala ndeni? Oh. Nabosana nini ko? Didadadadada, avida evida. Ah, bango nyonso baevida, surtout nani oyo evida, nabosana po. Olobela yango mingi te, mpo wani? Nafana nga pale ve abi ive abayo nga asai sobe ne so na sene nafana nga pale mama ata grand frère mbote pasali kasi. Emele alias. Mbote pasali mais. Te, mais mbote, bien sûr, mbote na yango problème te, mais qu'est-ce qui se passe ndenge osala bémission na yo, olobelaka tout le monde, obwaka bacri ya tout le monde, mais cri wana, tandis que os'imposa na Paris, kobwaka na roi David, ce n'était pas facile quand même. Bowada nga masana ya boye, nga na boye, donc toadina mo te. Mais quand même, kobwaka na roi David esalaka quand même quelque chose osatana te qu'un jour obwaka na roi David. Ye te yaka na bwaka na nga jour moko boye na nkokoso. Zongisa biso na dixième commande, batoka na plaisir babureau ya babureau no ya staff Kidonga. Assistance social bayokango na. Babiloko na nga. Baboka oyo eloko na oti, eloko obunda na roi David. Nana talinga mabe mokozonga misuma telingai akokwe kokwe kokwe kokwe. Dembo wemo mogoso. Kokwe kokwe. Te, wana evida, ezalaka cri ezalaki bongo te. Oyo bayemelia. Ya Emeli yango, yango nde. Te, ebunga nde ngai ebunga. Ade bango nyonso evida, tutu nani oyo evida alombaka te, evida yekanga poto nango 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 nango, eza marke ya bongo. Kasi yango wana. Te, ekima ekima. Même pas 2 ans, même pas 2 ans. Te, sidi leve pena tosala polémique te, Emile ave na ngai respect na. Ye nga asali polémique te, nabika pourquoi olobela yango te en fait, po quand même obeta. Ye mo promotion nango, ye mo afaza ngo, mais eza nango, eza nango. Ok, donc voilà, tomochite na biso parce que tomoni oza un peu fatigué. Fatigué mpe te, loba nadame na mobimba. Mobimba mobondo. Ejeno image. Sikoyo poto ezoréclame, Kinshasa ezoréclame, est ce que mooluka moyen ozonga epai yaya te? Yo moto oyebisa biso ekobi ke mes condoléances na baanimateur nyonso to aya victime. Sikoyo ozoluka moyen ozonga te? Ota Mobutu. Parce que animation yo te na ta na nga. Te, mais kasi te, mpo ozonga mbaki obike boko ozobima oyo, il faut nga natya timbre na nga na kati, des fois nabwaka. Ça souvent à partir ya lelo. Tala caméra, kota caméra. Dembo, à partir ya lelo, bafanatique bawario na bagaulois. Bagaulois te, bawario. Te, naoloba kaka bagaulois na bawario na bawengeskin na bakabushu, bawengeman na bakabushu. Na bawenge jibeskin na bakabushu na bakabushwa. En tout cas, à partir ya lelo, wesa na presse, naza petit na ye, nabwaka na disque, na ata décret. Pesa message, eza occasion te. Presse na ngai, Fally Ipupa, presse oyo petit na yo, oyebi kati oyo nde twanga na pasi ti nayebi ke nde naoseka, nayebi mpo oseki te na mosika, oseka kaka po Dembo Wembe baseka kaka na ndenge na ye mpe na Fally. Dembo baseka i Fally asekisi ye, Fally asekisi ye, Elmar aseka ra taka. Donc chapeau nde ezozanga ngai quand même, chapeau nde. Chapeau esalaka ke esili nanu te, nanu nalembi te, esili nanu te, nanu nabaye te, mama ma père. Ma père, hein? Face na ye nabaka Fally nde bolingo yo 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 bolingo ayebisa bango ba falaka bogari ba yebisa bango. Fally aza kitoko. Wana etali ngai nayeka biso de yebi kaka kati mere nanaki achapa yuna. Mami. Mami, mama yebi kaka liboso nazalaka Afrika mbalo na bato mpona nazonga Kongo sikoyo bato meleka boya bato nalona sikoyo na ndenge na biso baluba kuna, donc taka. Te, naza bien. Mwasi nanga na star pa debi mamu nyonso naosala nalonga orchestre te, baleader bazala na bango lokola ndeti bamasa nanga ndeti bamino Abraham, baFabregas, babina file, babeta musique na bango, bainosibi. Sikoyo vita yima na nde na ndenge na ya felo na génération lelo ekoma Fally e Ferre Gola. Na ndenge nga na chroniqueur te, nalobi na ndenge oyo nga nayokaka na mato ya bato. Naza mpe motu, po moto alaka motu te, Nzambe na baangelo na Yesu Kristu. Yesu alataka aposo apamba naki boye, aa motu te to akitaka me aza na poso wana boye te ya biso te, poso adembo te quand même. Yango Nzambe amoya komibima po Jésus ana pas Dieu. Yesu aza Nzambe te, Nzambe ye mo alaka ye aza mwana. Oui, Nzambe ye mo azalaka amisala. Nzambe amisala o, Nzambe amibima o, mama Nzambe azalaka te, Dembo Dieu se créa o, koko Nzambe nayebaka ye te, ye moko amisala. Kuza Nzambe azalaka te. Te, Yesu aza na baJean, aza na baPierre, naza na baziba e. Fally aza na bacibambalo, chéri cibangu cibambalo. Nana Star aza na ye, bambasa na ye, banasi basere na ye na batu banana ketchup, baza bamakosisi bani batame. Nzambe amisala sikoyo. O Nzambe amibima o papa betaka amisala o papa totoka amibima o zongisa tesika. Nzambe nasali ye, Nzambe amimisala o papa. Nzambe mibima opa. Papa Nzambe azalaka te. Ye moko misala opa. Kokwa Nzambe nayebaka ye te. Ye moko misala o. Kumisa ye. Ye moto asala Satana na Yesu na biso tu na baangelu. Yango aboya elongi na ye emonanaka te. Bakotaka elongi ya Yesu, mundele akosi atie basuki bameshe. Toyebi te wana catholique moto esala biso bongo. Voilà. Mais ngai nabika edino image ya bongo te ve ve edino image nabandela kri yango. Ah, nama mibima o papa, nama mizala o mama, Nzambe azalaka te, ye mama mizala o junior ekadia nanga amizala o Désolé papa, nama mibima o ye mizala o papa amibima. Ale beta maboko ozwa. Ok, Rabia, le 16 novembre, ozala ou pas? Pesa message le 16 les novembre. Eza eza nini? Le 16, ye azali awa, aza na France. Ya nani? Prese kasi, nabenge prese. Toloba papa na yo. Eh bon, papa na yo. Papa na yo abeta. Elema alobeta boye. Eh, abeta boye. Bonga programme wana nazwi te, nazwa so nazwi naye nde tozwaka biro biro. Te, mais message moko efo ekendaka déjà. Baolanda biso awa na de Mbanza. Bon, napesi kaka mbote na DRG noliaki. Soki sango ezala bien kota prise, naza na problème na ye te. Batinaki ata billet, bapesi nga na passeport nango na ya kala, mpo ya sika eza nango na ya kala wana. Après naoya nanga ndule. Ah, ok. Donc, pas Ça bien, bamona monake mise. L'homme de parole, Kabuya. Mokokoti. Na bi namoni otali ba générique euti obwaka ebima oyo babwaki na marché. Mikolo 207 na 206. Ta 207 na 206 boya kobino mondibu otali te. Te, lobi nono ekoti mpena te. Te, ta face atie mwa ta face. Te, no ekoti. Edino image, flashela biso mwa image wana. Edino image, donc wana nano ekoti mpe nano te. Soki moyen ezala bika, soki mobali azanga mbongo, ta face. Te, ayembi na ye, me no mina ekoti te. Etake ye moto ayembela nga mina nyenyenyenye, eza kaka 206 na 206. 207 na 206 oyo afere gola mpe abeti wana. Ka wana mibale esili. Bo Ferre Gola mpa oya na ye 206 ebomaka ye mpe alandi kaka ebomaka wana. Nayebi bateka mpa omoya na balilo na nayebi te. Fally so alesi bato banguba mwamba. Na waze kwa lisusu. Bongo bongo. Te, wacha boye. Bango baunga loboko boye nde baproblème. Likakwanga. Nayebi te so Seigneur asala biso nini. Bo dikidiki ya petit Fally. Ye azela na ye kuna, ye po azela babicanda babimisa ye, adela ye ane mwana bato. Atuka chance mwa kopesa mwa monoko ya mboka kota presse. Apeta presse monoko ya mboka po po etakola na Congo. Ah, ok. To akabeli monoko ya mboka na bongo po tasalika plaisir, mwa visa, mwa billet zwa. Esali mwa bi asali mpe mwa mouvement na ye, akomi mpe mwa teti omoya mpe. Aza nde courage. Mes condoléances na ye, mais Oh, mais kondo ya kufi te. Ah te, courage na ye nani bosana. Ah. Na mes condoléances na ye na batalako. Ah, na batalaku, donc batalaku mikolo opesa osouhaite bango Ba mes condoléances. Ba mes condoléances. Bona bwaka nao nabwaki te. Ah non, obwaki te, oboka ede na mangwele te. Ide eloko mbwaka. Sinoki wana. Ah, nama mibima o papa. Fally mibima, Fally mibima te, nzambe kaka moto mibima. Ah, edini image abeti mbote ya Nzambe. Ya mama Nzambe azalaka te, ye moko misala o papa. Kokwa Nzambe azalaka te. Emo mama Nzambe azalaka te, ye moko misala o papa. Nzambe mibima o papa, misala o maleka Nzambe nayebaka ye te. Te, malekaka buya. Ah, papa na Chris. Maleki nanga mbumu, maleka Nzambe azalaka te, tokelaka mpe Nzambe mako. Bacharge eleki. Atala kuta akutela basala masumu na Goma, misu basala na États-Unis, misu basala na sika mutu moko akutelaka biso nyonso sia. Aba te. Ok, merci beaucoup. Là, on était avec Kabouya. Donc, voilà. Là, on était vraiment avec Kabouya, Orly Kabouya. Donc, voilà, mon ama Bena, papa na Chris, motema ya Nana Star. Kabouya, le bana suka eza nini? Loba soki eza te, Dembo omo toujours TV na biso ya biso moko nde tozalaka na Dembo omo na ngai. Bazela Mangole fa ya basket aza wana, Mangole ebimakala te. Mangole ebimakala te, date ya terre ya te, ebimaka na décembre, mais batikanga wana la calme. Baloba na bango loo te, bona mpe likolo likolo na naosala mambo ebelebele. Ah, ok. Bona baclip, mambo ebelebele, badanseuse, mambo ebelebele, nga moko boyeboye. Mais quand Jésus ana nga mpe naza kaka. Ok. Bosuba mbote ezali? Edino image fa basket, mbuta lombi, mbote place ali, boss de boss ana lombi, boss Jongo Kula. Zela. Eke bien dio. Très très bien. Très bien. Eh, olebi ya Nzambe amebima. Eh, bimisa moko. Eh, Ejina beti mbote. Eh, ah. Zela. Cremoto, eh. Eh, motoko. Mama Nzambe azalaka te. Oh, Dieu se créa. Kabuya Mabudi, vas-y. Bambote eza ebele, donc Edino image, mbote patali pire vie. Bana ndingo bajino baloci bamara balabala, base garde nord nyonso babobo, bakonika sanda ya Nzambe buka pomba, maître Torziki na masolo, gaita sanduku bwaka longo. Nayebisi yo. Tobosani te, ye mpe azalaka ye. Donc wana tobosanaka te, toujours Château Rouge na tomage, bamama nyonso ya Château Rouge, bamima balili makaya, toyebi kaka nde tosala. Donc na boba nyonso balingaka kaka boye. Bastaff na Château Rouge nyonso to. Dezola l'homme non ceti patron, Papi Zola patron. Pichu Zola. Likolo na biso Pichu Zola sacré. Hein? Pichu Zola sacré, maître Beda. Ah. Baza wana, donc bango nyonso baza kaka wana kaka. Ok. Na Alain mwana ta mwasi, mbote mpe baza. Na noko George Non, ya bakonika sanda alingi mai wapi. Nayebisi. Nzambe mibima o papa, Nzambe mizala o papa, Nzambe azalaka te, ye baba midimbo biteko obobotala Nzambe. Oh, Bakoka. nabeta boko. Tala bato batanga maboko basilikaka mabe, betela ye nani to dembo tokena. Nzambe mibima o papa, Nzambe mizala o yaya mama, Nzambe azalaka te, dembo wemonanga nana zare mwasi kitoko, Nzambe mibima o yaya demilesi nzondo, Nzambe mibima o, o Seigneur, ezala mpe bate. Ok, merci beaucoup. Donc voilà. Kabundi walesa mbote. Pasteur Abandi Kabundi nyonso, Walesa, mbote. Donc voilà, bambote esika bozali vraiment. Là tozalaki bongo na Orly Géné Kabuya. Adil. Abi notre meilleur animateur ya créativité ezalaka na makila. Donc moka ndenge avandi boye, tocréer déjà bacri, boyoki pardon na ye vraiment. Prise, tozela réponse. Donc voilà. Elmara nalonga mouvement te po esi mo asekonde nga kasi. Ok, donc message. Nga atalaka biro te, natalaka te. Yo oke bango epa. Bamannequin te, bagele te, baimpoli te, bagele show wana toza na tan te. Nga ada peti na yo. Oyo aye aye, oyo mpe ayebi ayebi. Toyebani. Donc message eza directement pa prise. Mbote mpe mbaa mwana mera nana ketchup. Mami kotama mboyo ocomprendre je nalongwa na nga te, nakaka na poto kaka. Ok. Merci. Merci beaucoup. Donc voilà. Bah, remerciement na Machuda ya Geze, ba zombi na Makala et Tobosanité, ba Zulu ya Koweït, ba Mbote bisika bozali, Judo Club 7e région et 5K de Frime. Véro K par K. Ba Mbote siko zali, Olga Colonel Viris. Boza tellement vraiment ebele. Na mino Abraham. Na Mignon Abraham, donc Ah, bon baza chanteur, ebele. bon chanteur. Aline Le Bogar na Canada. De Paris. Maître Jean Likofi, Yerman Mai Mai, Donel Capo. Ariel Scram Staff Avenue Ben Marché Bijou ya Matete. Bozalaki tellement ebele oyamba biso vraiment. Merci à toi Edino Image pour la réalisation. Merci na Dembanza London pour la sponsorisation vraiment. Merci beaucoup. Bon, continuez toujours à s'abonner, bon, partager, bon, commenter. Bon, vous allez dessus. On est là pour vous. Vous, vous êtes là pour nous. Donc voilà. Bon, soutenir kaka mosala, bozala dessus. Ceux qui vont rappeler bango, botala pe biso. Ceux qui vont rappeler bango, boyoka pe biso. Donc 2025, tolobaki, à moins qu'on soit un régime, oza diabétique. Mais si oza diabétique, te oza na régime te. Donc 2025, mungu ekanga. Donc dembo wemu okanga. Donc tokutani bongo pour mbala sima. Merci beaucoup. On est ensemble. Original.